prie avec moi. Seigneur Jésus, nazali komona polele ke bomo inawe ezakati na ngai. Uta na botami mbala mibale. Esprit nawe ezakati na ngai. Peli lo banayo ezakati na ngai. Ozakati na kopesa nga boyebi ya oyo nga nazali. Boyebi ya position na ngai. O Nzambe na ngai. Sunga ngai. Nayeba kotele mangui na kondima nayeba ke nazali tempelo na yo yo za kati na ngai nandi mayango Seigneur kabola ngai na oyo nyonso ezo sala ke na beta tembe na presence na yo na bomo ina ngai sunga ngai Nzambe na ngai nandi mililo bana yo oyo za kondima na ngai ile ba oye ye pona ko sembola ngai pona ko tombola ngai pona sala ke nayeba nazamo na Nzambe nazali image ya Nzambe nazali na lolenge ya Nzambe kati na ngai na kombo la Yesu na teleni awa pona kokabwana na makanisi na ngai nyonso ya kala nalingi natalela bato te nazotalela yo yo Nzambe oza kati na ngai limbisa ngai nalandaki bato me yo oza kati na ngai nandimi yo kati na ngai bando obondela esika yo ozali yebisa ye yo oza kati na ngai mpo na nini nachaki motema te yebondela kolo